des photos peut-être au restaurant. Je sais pas. On va voir ça. Ah bah tout à fait ma bébé choquant. Regarde comment c'est beau. C'est beau, hein? Yeah. Qui j'ai pas au 4. Chita Koufana. Mais c'est très beau. Tu vois, en fait, le paradis, c'est ça. Si j'ai ma image de ma paradis, il y a des témoins de Jéhovah. Et les Congolais ne peuvent pas comprendre que oui, voilà, le paradis est sur terre. Papa, comme un bimboté. Attends, moi, je parle ici. Bonjour, les amis. Bon, je viens à l'éclipse partager. Partager et tapoter un peu. Parce que tout le monde il y a beaucoup de gens qui ne comprennent pas que Balé Chilombo, ils n'ont rien à faire. Eux, c'est des gens qui font le quoi? Toi, tu klaxonnes pour aller où? Hein? C'est des gens, en fait, qui ils font du show, en fait. Du show, du mauvais goût, il y a basse-cour. Ouais, des trucs de caniveaux, en fait. Et Chilombo, sa femme et tout ça, c'est des personnes de caniveaux. Et il y a que les Congolais, ils comprennent que les caniveaux. Parce que, au lieu de Samboka, et ils viennent pour faire les shows. Voilà Denise Niakero qui s'en va faire des hags aux gens du marché. Pourquoi? Parce qu'elle aurait entendu que oui, on lui a fait une marque. Même toi, des fois, moi je ne comprends pas. Moi je comprends pas. Et les Congolais trouvent ça ingénieux. Et voilà. Parce que les Congolais, le Congolais peuple m'a bé. On n'a pas d'issue en fait d'avoir un peuple aussi djalelo. Niveau mon côté. Ils ne connaissent pas leurs droits, ils ne connaissent pas quoi faire en fait de leur vie. C'est juste des gens en fait, donc eux, sans djalelo, ils ne peuvent pas vivre. Ils trouvent des histoires ingénieuses. N'est-ce pas de venir faire pour qu'ils se fassent remarquer. Au lieu de se faire remarquer dans le bon, au lieu que le gouvernement travaille correctement, on voit une femme, le chef de l'État, qui s'en va au marché, aller embrasser quelqu'un, parce que tout ça, c'est le culte à la personne. Ils veulent tellement que bali yamba bango ceux qui ba neto la bango neti banzambe ba pauvre ceux mutazaki pauvre à comment on a neti ba camion c'est comme normal et pourtant c'est débile en fait débile. C'est des histoires des gens débiles, c'est eux qui sont contents avec des histoires comme ça. Mutu normal jamais on se perd la bêtise en tel ote. Ba tout normaux ba se perd la makambo te parce que ça biloko ba zoba. Donc biloko ba zoba donc maman mo boye akene na wenze kuna akeko yamba batu. Bah Michel Obama bazaki ko promouvoir batu na lolenge boyete. Donc ils comprennent pas le message qu'on leur donne. Tout le jour donc batu moko ba mutu makasi neti. Bazal nini comment on appelle ça? Bokomo lata bino nyoso ba biloko vani. Bokomo lata ba show ba en tout cas mboko ezana ba comédien. Na éviter to changer biso nyoso ka Congo to lo bakaka Congo ya ba comédien. Donc batu moko boy bazangi na bango ba comme ko latela ba Barbara Kanamba comme latela biso ba tenir des musiciens ceux qui il y a des militaires, tous comprendre. Donc on ne sait même pas qui est qui dans ce pays. Foutoir et à niveau. Donc les Congolais balamou qui va comme soutenir la FARDC va comme on a tabateni militaire. Bon oui qu'on a tateni militaire au Calabazo bête la bango fimbo. Yango tous comprendre que maman colonel va comme la bango il TikTok. Tous comprendre parce que tout le monde fait tout ce qui est dans un pays foutoir. Un pays de foutoir. Donc tout le monde bazaba. Je ne comprends pas. Moi je à moins qu'il y ait un azam tema mabe. On a comprendre d'été. Moutounyo sakola muka lelo alati tenue militaire a comme soutenant la FARDC. Moutounyo sakola muka maman président maman soki maman mokozi soki président toyebi na biso te soki rôle na eza la nini soki kendaka ndenge nini allez ala muki na ye a comme wala ake mboko yo ezaka mawa mingi il faut se détacher na biloko ya bato parce que ce n'est pas croyable. Eza ba makambo mususu tozomona te otali penza makambo lobi oza na kati ya film nini ya horreur ozo comprendre batu te batu baza vraiment batu mboka ya batu bazanga mayele nde mboka na biso wana mboka ya batu oyo bazanga mayele Congo batu ngo bazokanisa baza mayele makasi olamuki ba musicienne ba comme kolata ba bilamba ba militaire okomona mama soki ye moko président donc tu ne comprends rien. Si quoi Denise Niakero wana akei kuna kosala nini ko promouvoir ko promouvoir soi-disant batu ya Wendy. Mais Michel Obama zaki ko promouvoir ba marque ya bien. Pourquoi ne pas seulement donc marque pour pas promouvoir ango, il faut osala nani. Vous êtes d'accord comme ça on est juste ici. Attends, on pose la question parce que des fois ils sont bizarres. Tu vas poser la question, tu vas partir. À lobby non.
Excusez-moi. Vous partez? Ah. Il n'y a pas de souci, on attend. À votre aise. Hein? Donc, aux hommes, on a battu moko boye. Bazar. Très bizarre, en fait. Tu ne piges rien de leur comportement et la façon de faire les choses. Et ils sont contents. Ils sont contents d'être aussi bêtes, en fait. Michelle Obama, il est en train de promouvoir les marques américaines à la Tiango. Et puis, Balobi, habillé by Fulani. Habillé by Fulani. Mais la modèle, ok, Wenze, ko yamba siko ba Kongolo, lo ba kanga e otage kuna na kati, kuna ba tuna e nanu, mobali nazo sala nini, na kati ya mboka wana. Musala na yeza la nini. Tala. Ozomona mama kamususu tomona kana bapoto awa, mama ya bébé aza kotambola na po. Mwana na ngia suba, abimisi kamwa po moko boye, ache pembeni mwana subi. Biso kolakisa mwana suba na balabala. Je vois ça devant sur un parking. Suba na balabala, suba na balabala. Ndebo biso kolakisa bana na biso, mais ye atamboli na kamwa nini na ye, kamwa po na ye moko boye, bébé azo sumba, soki azo suba wana ache wana na po. Donc ayebi na ba heure mwana na ya suba kamwa na sumbaka. Na ebite so biso yoso to observa makambu nyonso soki yo ko ebisa mwana suba awa ozo bebisa mutu mwana obebisi mutu, tu abîmes la tête des enfants. Regardez juste devant moi là-bas, entre les voitures, elle a sorti le pot hein. Et ça passe hein. Kozela na batu moko boy do batu moko balingi na bango évolution yoka bango kuna na TikTok oza jalouse bapesi muninga chaque saison ya mutu te nzambe na bino ba prêcher bino mutu na saison na eza nzamba lokuta parce que la mukilo nyonso biso nyonso toyaki ye bapesi soit disant bokonzi yibi il faut ba diriger mboka nyonso batu nyonso bazala quand même na moi équilibre de vie, mais les Congolais ils ne comprennent rien du tout. Eza saison na ye ozo yokele jalousie yo za mama présidente te ba ebisi bino nga koza moi c'est Chilombo. Donc tu ne comprends pas la façon de réfléchir. Et même s'il vous plaît. Na ou melananga te pour les autres makamnanga. Oso comprendre de batouté makambatu basalaka ba réflexion moko boya ya batu moko bo on dirait bazaka na cerveau te. Quand tu leur poses c'est vraiment compliqué. Très compliqué, tu sais, triste de voir un peuple aussi bête, aussi ignorant. Donc civisme bayebi na bango te que c'est eux les ayants droit. Bayebi na bango te. Donc bango basalaka ba culte à la personne. Si ko soko zo sala tenetinga na damete. Culte à la personne na liango te. Na tika osala jalelo te na osala jalelo te ozano na ba millions na yo odoka nango. Ça c'est ce qui manque, la personnalité et la dignité qui manque aux Congolais. La personnalité et la dignité. Donc mutuzo ka komi na mbongo ateza mbongo muyibi Congolais faut betele maboko mais quand même. Sont quand même des gens normaux. Réfléchissons. Hein? To bandana ko réfléchir au bandi pendo au mitali au bandi ko réfléchir. Hein? Donc batu moko bo basaka ka ba jalelo soka la muki kaka sali jalelo soki ba amuni muto akobi na mbongo ata yebi provenance ya mbongo te muto a drogue bo beti jalelo muto muyibi ya mbongo a leta bo beti jalelo muyibi ba miyibi nyonso baza na Congo ba gouverneur na bino miyibi ya mbongo a leta. Miyibi ya mbongo a leta ba beti bango ba jalelo so okuti muto aza na mbongo ba beti jalelo. Écoutez, oyebi la personnalité, la dignité ezalaka vraiment quelque chose de fondamental. Ce kozanga dignité mbongo nyonso eza mbongo mbongo nyonso eza mbongo ozanga mutu yango na bato ebele bazanga mitu te na Congo. Omona mutu mubimba azo peta mutu moko boye ya aleki mutu wana na mayele aleki ye na nyonso aobetele jalolo po mutu wana ibi mbongo. Comment vous expliquer ce genre de choses? C'est quand même pathétique. Ça devient trop pesant quand tu regardes le comportement des Congolais. C'est pesant. Si yo Chilombo, asakani siko na ba Congolais ango, ale moi sinaki ko pesa siko ba sapato. Apesi ba sapato na Chilombo kola tango to tuna na neza question. Chilombo kola ta ba sapato wana kote ni. Kola tango wapi yesi akomi na goût ya luxe ya niveau. Azo faire fabriquer po ye kala zaka mama koloma bata. Makoloma bata problème à cause de sapato normal pas zaka na ngote azaka pe na problème à bakoutre mazaka la bilamba ya taille na yete na mikolo yo akoma na mbongo ya leta oyo azako yiba oyo azoko sakana nango azokende ko sala ti ba bilamba ya ba fil en or
n'est-ce pas? Balobi na biso, to yebi ba masolo nyonso to wana. Ba sapatu qui coûte plus de 100 000 euros, ceux qui 50 000 euros. Alors que ne conseille ça ba sapatu na ba sur mesure na ba Weston. Oh po makoloma bata, il faut quand même il faut que na ba moyen. Kanazaki na ba moyen te, les gens comme na ba moyen. Akomi ko ça ba sapatu na sur mesure. Akomo somba ba montre ba 1 million et ba 600 000. C'est quoi ko sombe la sapatu ya wenze, oye ko pesa ngola tango na mukolonini. Akobima nango wapi. Ça c'est se moquer de la charité quand même. Ça, c'est se moquer du peuple. Et ce peuple ne comprend pas. Moi, c'est qui commence à m'intriguer. Dans comment mon année, peuple congolais n'azamabe. Parce que peuple, oh, azapenda zoba. Nazo ebisabino, peuple congolais zande bourrique. Yako sakanate. Peuple congolais bourrique. Yango wana. Donc, aye na zandu wana, akolata sapatu wana te. Tout le monde qui kuna bazaki ko promouvoir babiloko. Est-ce que tout le monde qui ba pauvre wana bayaki kuna ko promouvoir? Tout le monde kaka bana ya bafulani na bafulani ba kendaki ko sala ba marché moko bo sala ki kuna. Est-ce que ba pauvre ya wenze kuna bandeko zando o ba boma wana ba buka zando wana. Bobi combien de créateurs zaki na zando kuna? Bato ba sapo bazako sa bilamba na bango kuna na bazando. Lelo misala na bango ekufa. Misala na bango ekufa. Est-ce que c'est à répertorier bango? Bato basala rapenza ba bilamba na kati ya zando wana. Ezaka na ba créateur makasi na zando. Nga moi je suis déjà allé visiter là-bas. Est-ce qu'il y a luki bango à promouvoir? Mais bato ba kendaki ko sala exposition oye Denise na kendaki kuna. Ezaka ka bato ya ba fulani na ba fulani. Soko za fulani te okende kuna te. Sikoyo ake na zando ba kongole ba moyango ki azamu tema malamu. Moi la moi si on azamu tema malamu te. C'est une égocentrique. Même tout ce qu'elle fait c'est fake. Son visage fake, c'est masoko face fake. Tout est fake. N'est-ce pas? Ça bon. Bon, je vous laisse. Bonne journée. Bon week-end. Surtout que vous savez comme la biso. Bah, Congolais, ce que vous avez, ça va vérité comme oza aigri. Yo lingi nini. Et ça, saison à Denise Nyakero. Ah bon? Saison à Denise Nyakero, ça, saison de combien? De 5 saisons? Ton saison à Ndengenine. Toi, tout là, nous saison à Denise Nyakero, ça, saison à Ndengenine. Hein? Et ça, saison à Ndengenine. Oh, saison ya ba Congolais, te saison kaka ya Tshisekedi na maman na ye, na mwasi na ye, mais ba Congolais baza ko croupir dans la misère. Extrême pauvreté à kosakanate. Siko ba Congolais yango moko bazolo ba ke oui eza saison na ye. Saison na ye eza nini? Saison nini? Oh, biso to tikala omona te. Été, oh, hiver, printemps, taux tempéré ou bien tropical. Boye bisa biso saison na kombo nango nini parce que on ne comprend pas ce peuple qui est abîmé. Oh, nyonso ba église, muto bebisa bango bongo. Hein? Église et bébé ça va congolais na niveau moko. Les amis, ces gens ils sont en train de vous pourrir la vie. La vie c'est seulement là. Le paradis c'est seulement là où tu es là-bas. Tu fais de fleurs, ça sera beau. Ça va sentir du parfum. Tu manges, c'est là tu es content. Tu as l'argent propre, c'est là où tu es content. Tu es content. Tu as du travail, tu parviens à nourrir tes enfants, à les éduquer. C'est même ça le paradis. Dites-moi, vous ne parvenez même pas à donner à manger à vos enfants. Vous ne parvenez même pas à les nourrir. Et puis vous dites que vous êtes bénis. Mais ça c'est la foutaise. Une de foutaise que vous ne pouvez pas vous imaginer. Et le peuple est content. Quand tu voyages, c'est même ça le plaisir d'aller découvrir ailleurs. Hein? Tu découvres les endroits, tu découvres d'autres personnes. C'est même ça le paradis. Bino boko kufa, batungi bino, n'est-ce pas? Sali bino nini? Tche bino na ba cimetière. Tche bino na ba cimetière, bo poli, après boke paradis. Olatate, oliate, obongate, ovoyagate, otikala omone loko te yebisanga. Pourquoi tu as vécu? Pourquoi tu as vécu? Et puis en plus de ça, tu es en train de pondre les enfants comme un malade. Tu ponds des enfants pour les rester dans cette extrême pauvreté là, tu dis que c'est la bénédiction, mais ça devient un problème. Un problème mental. Les Congolais, vous avez des problèmes, des soucis, il faut qu'on passe à une thérapie collective et puis après ce que bongi te filmo. Kozwa ba Bible wana ko chango na quelque part mutu na mutu akonsigner Bible na ye ba che kombo na ye na adresse na ye jour ba tumitu e kozonga bien ba pesi bino siko bokandi ko tanga parce que Bible wana ezo bebisa bino et bebisi ba Congolais belé akosakana te Bible de ces bebisi ba Congolais nyonso plaisir nyonso mukili yo yebi yango te ozokende opesa ba pasteur. C'est pour ça que vous réfléchissez pas que oui le paradis c'est ailleurs parce que vous avez autre endroit où vous allez vivre. Mais non, il n'y a pas d'autre endroit que tu vas vivre, c'est ici. Moi, je ne peux pas aller là-bas, je ne veux pas aller là-bas. Je suis désolé. Je ne vais pas aller là-bas commencer à chanter pour certaines personnes. Moïse, Jacob,